mbote encore une fois na ba pense ba pesa biso confiance na mosala kitoko to kosala rabino ba abonné à Dosta Télévision to pe ba fanatique émission Valeurs RDC partout au bazali awana Kinshasa na République démocratique du Congo intérieur au pe bazali na Afrique na Europe na Asie na Amérique partout na pesi bino mbote pe na dede émission pa ya kulutu na ngai Betty Lukunku l'homme dédié et puis na Serge Ngongo motope Bidens au bazali vraiment ba yaya au basutenaka leki na bango na boseni pété maman Catherine Ngwanda vous allez partenaire officiel de Dosta Télévision à partir des États-Unis d'Amérique. Ingetana maman Catherine Ngwanda, merci beaucoup pour notre soutien et puis oui masolo to sola kinayo soutien toujours na Dosta Télévision pe beaucoup de courage une équipe technique oyo éthique rabiso accompagner rabiso pe sa rabiso expertise na bino pour na to réussir toujours na démarche auto sala rapona ko sala musala oyo to pona na bomo ina biso émission Valeurs RDC nezali émission ba révolutionnaire RDCien oyo to s'engage plus na compte to pe na kati ya résistance pona ko bundela mboka na biso République démocratique du Congo lelo to ami pona bino mona mboka Henri Bosenzo azali moko ya ba combattant ya liberté to pe ba résistant na République démocratique du Congo ye o azali na ngambo ya diaspora a jugé bon lelo azala moko a invité na émission Valeurs RDC ndeko Henri Bosenzo mbote nayo mbote yanga indeko Dosta mobundeli monene ya mboka vraiment ezali esengo monene ya koyamba invitation na yo na masolo oyo etali mboka na biso na bandi ngonga oyo tozeli yango wuta plus de 5 ans je pense hein? Tozelaki ngonga oyo lelo ndenge nzakomba ya bakoko na biso asalaka mikolo nyonso azelaka eleko pe ngonga na ye ngonga ekoki lelo yambo ya kokota na kati ya masolo na biso ndeko na ngai tika ete opesa ngai nzela oyo ya kopesa masolo na biso oyo epai ya nzambe ya bakoko na biso nzambe tulendo nzambe ya mpungu akoka kozala na biso apesa biso bwanya pe mayele na ye pe tosenga na bawei na biso nyonso baibana ya mama Kongo oyo bazali kolela kobelela mikolo nyonso ete justice na bango ekoka kosalama bazali kosenga te na kati ya mboka na biso ete toluka kimia me bazali koyebisa biso kimia o bazali koluka ekoyande na sima ya justice na bango po balingi basi bana bandeko na bango mibali na bango baninga na bango bayeba pona nini oyo bazwaki liwa oyo ezali injuste pe tozali kosenga epai na nzambe ya bakoko na biso akoka kopesa biso makasi ya kosala bitumba wana pe a permettre milimo ya bandeko wana ekoka kokota kati na biso pona kosala bitumba oyo malobo mboka wayo. Oui, mon amour, je suis là, liboso, tolingi toyeba nani azalaka vraiment à la base ya malheur ya peuple congolais parce que qu'on se le disait, ngai na otobi que peuple congolais vivra vraiment la misère, aza peuple congolais aza peuple moko malheureux. Alors, tontoyeba pona yo, est-ce que malheur ya mboko Congo démocratique ezali dit et pas ya président Kasavubu, Maréchal Mobutu, Mouzé Laurent Désiré Kabila, Hippolyte Kanambe, topé ba ndeko ya Chile Gelu, topé Chibola Mulumba. Merci yanga indeko Dosta motuna na yo ezali motuya makasi. Ezali motuya makasi pona ete bana ya mama Kongo bayeba nini o ezali koleka na mboka na biso. Nalingaki yambo ya koyanola motuna oyo ya koyebisa na bana ya mama Kongo. Soki toyebi maladi o ezali kotungisa biso te tokoyeba pe lolenge nini oyo tokoki kosalisa yango te pona ete esila. Outi kotuna ngai na bato oyo ba representant na ba oyo bazali ko représenter mboka na biso kino lelo soki totali manso ezali ko leka na mboka na biso bokoya ko comprendre que bango nyonso bazali na ba part ya ba responsabilité na bango mais ba responsabilité na bango nyonso soki to globaliser yango et to koloba ete faute ezali ya bango nyonso pona nini to lobi bongo. Parce que ba papa na biso pe bandeko na biso oyo bazali koloba ete bazali komema mboka na biso na nzela ya politika bayebi malamu bitumba nini oyo bakoko na biso batikelaki bango ya kosala bayebi bitumba nini bakoko na biso bazalaki kobunda bakoko na biso bazalaki kobunda bitumba ya politika te mais plutôt bakoko na biso bazalaki kosala bitumba ya souveraineté ya mboka na biso parce que wuta bambula ebele
mondele akotaki na kati ya mboka na biso bazwaki mboka na biso na occupation e bandeko na biso bapapa bakoko na biso oyo bazali ba héros na biso babanda kobunda bitumba wana pona ete dignité respect na bango et souveraineté na bango ezonga na maboko na bango. Voilà bitumba oyo batikelaki biso batikelaki bapapa na biso pe biso to continue bitumba wana kino tolonga yango na lolenge oyo mvuluzi kimbangu alobaki na biso surtout biso bana ya la diaspora tokokende kozwa oyo bayibaki epai na biso kozonga nango na mboka kosalela yango elongo na bandeko na biso pona ete tosunga mboka na biso. Bongo tala moboku ya likambo oyo tozali na yango bandeko na biso babungi nzela ba changer bitumba oyo bakoko na biso batikelaki bango comme héritage bakomi kosala bitumba ya politique. Pona nini bakomi kosala bitumba ya politique? Est-ce que bakoko na biso batikelaki bango bitumba oyo ezali politique tokoyebisa bino? Non, bitumba politique ezali proposition oyo ya mindele bapesaki na bandeko na biso na nsima ya kobenga bango bazali ba évoluer et bango bazali wana ba privilégiaki bango ya komema bango awa na la diaspora ya koyekolisa bango ya kokende kelasi mwa moke ya kozwa nzebi wana pona ete bamema bango na bitumba ya politique. Yango bomoni biso tozali koloba ntango nyonso bitumba oyo ya politique yango nde ezali nzela ya pasi na biso ezali koprouve depuis 1960 jusqu'aujourd'hui soki Congo na biso ezali konyokwama ezali juste parce que bandeko na biso bayibana ya mama Congo bamemi biso na nzela ya politique et la politique ezali art ezali science ya ko gérer peuple to société mais aussi longtemps bitumba na biso ezali ya gérance te bokoki ko gérer mboka oyo bozali na contrôle nango te bokoki ko gérer mboka oyo ezali sous occupation ya bapaya te esengeli na biso nde kobenga na occupation yambo ya kokota na kati ya gérance ya mboka na biso na yango tolobi ete bango nyonso bazali na ba parti ou bien bazali na part ya responsabilité na nyonso oyo ezali koleka na mboka na biso. Merci. 4 ans après régime ya Chibola Mulumba ezali na bafaire mwana mboka Henri Bosenjo social à bana école Congo démocratique est-ce qu'ils a vraiment assuré selon lecture d'ayo? Oui, ndeko na ngai Dosta, merci na mutuna na yo na bandi na mboka na biso Congo tokoki ko lobela kutu social te parce que toyebi ke na banzela nyonso makambo ezali kotambola malamu te na mboka ezali kotambola malamu te pona nini parce que racine ya likambo oyo ezali kotungisa biso tozali koboya kobwaka miso kuna me tozali kobwaka miso na makambo mosusu ndenge boni oyo tokoki kokanisa ke social ekoki kotambola malamu na mboka na biso bai oyo baswa biso na kati ya occupation na mboka na biso makanisi na bango ezali ya kobotola biso mboka makanisi na bango ezali bolamo na biso te makanisi na bango ezali destruction na biso yango bozali komona ke social ezali kotambola te éducation ezali kotambola te insalubrité ezali partout na kati ya mboka na biso peuple na biso azali konyokwama de partout électricité ezate eau potable ezali te aussi longtemps tozali komona na kati ya mboka na biso mikili nyonso bazali koya pona kosenga ete biso topesa nzela ete mai na biso ezala utiliser na ba mboka misusu mais biso moko peuple oyo azali kolo mai tozali na kokoso ya mai yango tozali koloba soki tomitie na nzela ya ko traiter le vrai problème te tovandi kaka na nzela ya ko traiter ba cause pardon ba conséquence pardon ya masolo oyo ezali kotambwisa mboka na biso ndeko na ngai Dosta tika na yebisa yo tokotikala kokoma na social ya malamu te na mboka na biso ekozala na problème ya souveraineté toujours pour lelo tozali komona nyonso ezali kosalama na mboka ezali komema biso libanda ya bitumba ya solo ya mboka yango bomoni social ekoki kotambola te parce que soki tozalaki elongo ya kosala bitumba ya solo ya souveraineté na ya mboka na biso kozwa contrôle ya mboka na biso koyeba nini yo esengeli tosala
na kati ya mboka na biso na nyonso oyo nzakomba apesi biso comme peuple scandale parce que mboka na biso ezali scandale géologique. Je pense que okokaki même pas kotuna ngai social parce que soko tuninga social ezali parce que les choses ne va pas na kati ya mboka na biso. Yango na ye koyebisa yo ke social ezali kokende malamu te, nandimi pete ekokende malamu parce que nanu to sauver maladie o ezali kotungisa biso te maloba mboka wayo. Na kati ya République démocratique du Congo, tozalaka na manque ya ba leader politique conscient ou bien ezalaka likamuni pour que Congo au lieu de rompre ata esika moko, mais nous on a constaté après la démarche tout ça que Congo ezali ko régresser. 62 ans après, Congo ezali ko régresser. Alors to yebite kozonga tozonga sima ezali poto suka nango wapi mwana mboka arrive au Senjo. Na bandi biso bana ya mama Congo esengeli na biso kokende gauche droite te, esengeli na biso kozala na droit chemin pona koyeba bitumba o tozali kosala. Bitumba ya mboka na biso nde tolobaki ezali politique te. E bato nyonso bazali ko engager mboka na biso ya koloba bazali ba leader politique. Comment tokoki koloba ete leadership na bango yangonde eza kosala bolamu ya mboka na biso to mabe ya mboka na biso? Nous sommes pas là. Bitumba na biso ezali na niveau wana te. Bandeko bazali kosala politique, bazali ba leader ya ba parti politique, bazali wana juste pour trahir notre pays. Parce que bitumba na biso ezali na niveau patriotique, ezali na niveau oyo biso tozali ko bunda pona souveraineté na biso, ezali ko senga unité nationale, ezali ko tia politique à côté ndeko na ngai Dosta. Ba leader o bozali ko mona na kati ya mboka na biso bazali kosala politique. Est-ce que vous allez kobenga bango ba leader ya solo? Laissez-moi vous dire une chose. Leader azali un excellent. Azali moto oyo azwaka ba décision ya malamu, azali moto oyo atambwisaka peuple na ye na nzela oyo ya malamu. Azali moto oyo akanisaka ya koyeba nini oyo ezali kotungisa peuple na ye. Kanisa yo mukonde ko Dosta. Ba décision oyo ba politique ya Congo bazali kozwa. Okobenga bango ba leader. Est-ce que bayebi même eloko nino ezali kotungisa Congo? Soki bayebi yango ozali komona teke baponi nzela oyo ezali nzela ya traîtrisme oyo ezali kosala ke bango pe bazali ko contribuer na kati ya déstabilisation ya mboka pe peuple na biso lolenge ndeko Mozitu alobaki ke parmi ba politiciens ya Congo bazali pe bango bato oyo bazali ba occupant ya Congo. Ngate mutu na lobaki yango ndeko Mozitu mutu alobaki yango. Mais tango alobaki yango c'est parce que ils ont compris que démarche politique oyo bango ba s'engager pour la mboka na biso ezali démarche oyo esengela kite, ezali démarche oyo bakoko na biso batikela ki bango comme héritage ya bitumba oyo te. Bongo tango bazali kokende kosala ba engagement politique tozali komona bato oyo bazali na bango na ba parlement ezali kaka ba agresseur oyo baboma biso 16 millions, bangon bazali na bango na ba sénat, bangon bazali na bango na ba gouvernement na biso, bangon bazali na bango toujours na kati ya mboka na biso na makam nyonso bazoloba bazosala ba mouvement na bango. On ne sait jamais ce qui se passe. Ba M23 bazali auprès ya Félix Tshisekedi. Comment on peut dire que problème ezali à leadership? Non. Moi, je pense que problème ezali na niveau wanate, mais ezali plutôt na niveau ya responsabilisation. Parce que moi, je vais répondre à la place ya ba politiciens wana, ils sont conscients na makambo nyonso bazali kosala contre notre république. Et basali choix na bango ya ko salela bapaya pe kotika biso peuple na désolance o tozali na ona kati ya mboka na biso et biso tolobi ete tokoyoke la lisusu mutu te ezali kosenga na biso comme peuple totelema pona kosala bitumba oyo ya ko protéger oyo ezali ba droit na biso pe unité territoriale na biso pe kobenga na bango na nyonso oyo bazali na nzinga bazali koluka koboto na biso mboka pe nationalité pe bazali kolinga kosala nyonso pona ete mboka na biso ekoka kokota na kati ya fédération ya Est ya Afrika oyo ezali piège eza komema biso na kati ya kufa malobombo kawayo. Lelo mwana Tshisekedi amemeli biso amemeli biso Afrique de l'Est na partie est mboka na biso République démocratique du Congo sous prétexte que bangonde bazwa kosilisa
insécurité oyo kotungisa biso en rapport na promesse apesaka ke apesaka na début lors ya campagne ki azali prêt akufa pour que paix comme une réalité na partie est mboka na biso République démocratique du Congo. Lecture no ezali nini à propos na yango? Ezali motuna o ezali motuya na kati ya masolo nyonso tozali kosolola. Nalingi yambo yako yanola na motuna oyo yako banda nanu koyebisa na bayiba na ya mama Congo. Yakoyeba nini o ezali koleka na kati ya mboka na biso. Premièrement, esengeli toyeba na kati ya mboka na biso ete tozali na ba parti politique. E ba parti politique wana na tangu tokomaka na ba élection ba présentaka bato oyo bazali ba membre na bango na ba députation to ba koma ba sénateur ya mboka na biso. E ba député ya mboka pe ba sénateur bazali bato oyo ba représentaka ba parti politique na bango. Mosala ya ba député na kati ya parlement ezali batanga mibeko likunzi ya mboka pe babwaka miso ete nyonso etambola malamu pona ba intérêt ya peuple na biso pe pona ko protéger o ezali bolamu na biso. E soki totali na kati ya mboka cour oyo bazali kobenga constitutionnel ya mboka ezali bato ya mibeko. Bango bazali wana pona kotanga mibeko. Bazali presque na devoir ya kozala comme les anges bakoki kokosate esengeli baloba bosolo. Mais nini yo ezali koleka na kati ya mboka na biso? Bana ya mama Congo na bandi ndeko Dosta oyebi, mboka na biso tozali sous occupation. Oyo ezali américaine. Mais ba responsabiliser yango na Kagame na Yoweri Museveni. E bato bazali kosala exécution ya occupation wana ezali bayi bana ya mama Congo na kati ya mboka na biso. Et ce qui se passe na kati ya mboka na biso ezali nini? Na 1997 tomonaki ba Rwandais bakotaki na kati ya mboka na biso pour déstabiliser Maréchal Mobutu, bazwi ndeko na biso Laurent Désiré Kabila batie liboso ya mboka na biso. Na masolo na bango basolo laki oyo ya bosolo bayebisaki Laurent Désiré Kabila ezali lokola Mobutu azwaki bautu nyonso oyo bakima na mboka na bino azali kotika bango porti ya ba frontière ezali ya kofungwa mapona ete bazongaka na Rwanda bayaka ko attaquer biso tozali ko aider yo ozwa pouvoir pona o protéger ba frontière na biso dans ce sens que batuana bakokaka lisusu kozonga epai na biso te. Et biso tokosunga yo ya kobengana Mobutu comme ça yo zala allié na biso. Et ce qui se passait c'était quoi? Bayaki na proposition moko o bayaki ko proposer ezali proposition ya accord o tobengi ya Lemera. Accord wana ya Lemera soki tolobi totanga yango esengeli na biso kotanga yango bana ya mama Congo. Soki totali na article D ya accord ya Lemera oyo basalaki Laurent Désiré Kabila proposition balobi le sol et sous-sol congolais appartient à l'AFDEL. AFDEL ezali nini? Ezali alliance na bango ba créaki. Alliance ya banani. Alliance wana ezalaki le Congo était représenté par Mototo Bengi Laurent Désiré Kabila et le reste ezalaki Uganda, Burundi et Tanzania et Rwanda. Ces gens bangon basalaki accord wana oyo ya basalaki alliance otobengi ya AFDEL. Mais soki tolobi tokende na chapitre 4 ya proposition na bango makamunini o balobi na kati ezali très important de konanga to meka kozwa mwa tango moke awa pona baibana ya mama Congo ba comprendre ce qui se passe. Na article 4 ya accord wana bazali koyebisa biso boye présente prêchant le panafricanisme, l'Alliance s'engage à céder 300 km aux frontières congolaises et congolais à l'intérieur du pays pour sécuriser ses voisins ougandais, rwandais et burundais contre l'insurrection rebelle. Donc, bazali kolobani na accord oyo, na chapitre 4. Bazali kolobake biso ba congolais,
tozali baza kosala même demande te mais bazali ko obligé biso que il faut topesa 300 km ya mabele na biso et pas ya bato oyo bazali bato ya alliance pona ko préserver oyo bango babengi le panafricanisme na kati ya mboka ya Afrika to continent na biso ya Afrika. Mais chose grave ezali nini bana ya mama Congo. Soki bokei kaka na accord wana bokomona na chapitre 7 balobi la nationalité sera accordée collectivement aux camarades Banyamulenge et aux populations d'origine rwandaise établies au Congo avant la date de l'indépendance de notre pays, le 30 juin 1960. C'est là qui veut dire quoi? Ce qui otali quelque part, Bango Moko, soi-disant Banyamulenge, to Rwandais, bazali ko reconnaître que bazali ba citoyen congolais, mais bazali ko imposer biso ko pesa bango nationalité d'origine na biso. Po bazalaki na kati ya mboka na biso depuis 1960. Vous savez pourquoi bazali ko imposer eloko wana? C'est parce que bazali na position de force. C'est parce qu'ils ont occupé le Congo. Bazali na position de force yango bazali ko imposer biso nyonso oyo bango balingi ko imposer biso na kati ya mboka. Mais tala eloko ezali monene na kati ya mboka na biso oyo tozali ko kende na kati ya fédération oyo yo lobi. Eloko ya monene ezali proposition wana yango ezali mboko ya bakozi ya liwa ya Laurent Désiré Kabila parce que a refusé ki yango. Et pour bango basa la continuité que exécution ya eloko wana esalama esengela ki faut ba boma Laurent Désiré Kabila et ba proposer pouvoir wana na bato oyo ya bango ya confiance. C'est pour cela ba pesa ki Hippolyte Kanambe alliance Kabila au tobengi Joseph Kabila ba pesi e pouvoir pour na ye akende kosala exécution wana. Mais ce qui se passe c'est quoi? Na 2004 Laurent Désiré akufi et na 2006 ba ye ko changer le biso constitution ba tie ba article ya sika. Mais na kati ya article na kati ya constitution o ya sika na 2006 ba ye ko tie la biso article otobengi 217. Na article 217 ezali ko lobela biso boy la République démocratique du Congo peut conclure des traités ou des accords comportant un abandon partiel des souverainetés en vue de promouvoir l'unité africaine. Bomoni? Et loko oyo, balobaki, na article 7, ya charte, ya accord na bango ya lemera, ba yeko glissé yango na kati ya constitution na biso. Bana ya mama Congo, na article 2 balobi, sol et sous-sol ya Congo, ezali ko appartenir na alliance. C'est là qui veut dire quoi? Mabele na biso na se ya mabele na biso ba minere na biso nyonso ezali ko appartenir na Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania. Et bazali ko ya koyebisa biso awa, la République démocratique du Congo peut conclure des traités ou des accords d'association ou des communautés, et c'est très important pour Batouana Bazali communauté, comportant un abandon. Donc, biso, il faut tondima, abandon yandambu yamabele na biso partiel de souveraineté en vue de promouvoir l'unité africaine. Est-ce que vous comprenez? Bitumba, oh biso tozo bundeza bitumba ya souveraineté ya mboka na biso. Mais comment na kati ya constitution na biso ba yako imposer biso? Il faut tout ça la abandon yandambu yamabele na biso to perdre souveraineté na biso. Mais comment bokoki ko engagé politique na moment oyo na kati ya constitution na bino bazolo banabino bo perdre souveraineté na bino. Et ce qui est même pire c'est quoi? Oyo babengi constitution ya Congo ezali mwasi poche pantalon na yebite linette ou quoi que ce soit okoki koloba ya bato oyo tobengi ba parlementaire ya mboka na biso. Et sengela ki na bango tango bakotaki na pouvoir avant 4 ans wana. Yakotanga constitution na biso à la lettre banda e bandelikino na suka. Yakotala ba danger nini
oyo ezali constitutionnel na kati ya mboka na biso, oyo ekoki kotia mboka na biso na problème. Mais il faut tous se poser question, oyo ezali motuya, pourquoi balobaka yango te? Pourquoi batelemelaka yango te? Baza ko parler lelo sur balkanisation ya Congo. Mais ezali constitutionnel, mes frères et sœurs. Ezali constitutionnel. Alors, biso toza koloba démarche ya ko barre route ya likambwana et sengeli na biso kobundisa article 217 ya constitution na biso. Et deuxième des choses na East Africa Community, ezali deuxième élément oyo bato wana derrière East Africa Community bazali kokende kopier mboka na biso lolenge oyo bango bakomaki yango na kati ya ba accord na bango ya Lemera. Ezali juste occupation ya mboka, pillage ya mboka et balkanisation ya mboka na biso. Et c'est que nous disons, Congolais nyonso esengeli ko telemela des choses. Ko imposer Congo na biso ebima na kati ya oyo tobengi fédération ya East Africa Community et esengeli na biso ko imposer kolongola article 217 soki vraiment tolingi ko protéger mboka na biso et ko za souveraineté na biso et ko bengana bato nyonso oya minembwe parce que minembwe ne les appartient pas malobe pa inayo na yebi na zungonga mulai mais ça qui très important yako lobalikambo parce que na koka qui ko répondre en a 2-3 minutes te malobe pa inayo. Par rapport à l'occupation de la République démocratique du Congo, on a trahison à la classe politique nabiso. Est-ce que l'élo peuple RDCien a pu compter dans la diaspora RDCienne pour la libération totale de la République démocratique du Congo? Eloko ezali motuya onazo linga biso ba Congolais toyeba. Bitumba ya Congo ezali bitumba kaka ya la diaspora te. Ezali bitumba ya biso ba Congolais nyonso dans l'ensemble. Et ce qui otuninga est-ce que peuple a kokiko tia confiance dans la diaspora? Ngama kolobake peuple congolais esengeli a tia confiance na ba Congolais nyonso. Oyo bazali na kati ya mboka na ba oyo bazali libanda. Mais ba Congolais nini oyo peuple asengeli ko tia confiance ezali ba Congolais bazali ba responsable. Parce que ezali responsabilité nde ezali kozanga biso. Ezali conscientisation te, ezali conscience te parce que moi je sais que les Congolais sont conscients. Bazali conscient na ba makambo ebele mais bazali nde kozwa oyo to bengi ba décision ya mabe pona vie na biso pona ba réalité na biso. Et deuxièmement pona la diaspora na biso, je voulais dire quelque chose peut-être éco-choqué bateau, mais on est là pour la vérité et vérité nde yango muteko libéré po yango ezali bitumba otozali kosala. Moi, je sais et je connais qu'à partir de 1960, même avant, ezali bandeko na biso ya la diaspora, bazali ko trahir Congo na biso, pe bazali ko trahir ba Congolais, oyo bazali na kati ya mboka. Soki bo lobby, bozonga depuis 1960, botala kino lelo. Ba papa na biso ba Kasavo, bo Balumumba, ba Mobutu, ba Tshisekedi, baza batu ya diaspora. Soki oye, moto to bengi Laurent Désiré Kabila azali diaspora. Soki toye moto yo même si azali mwana ya mboka te mais azwa ki 18 ans ya kokonza mboka na biso Hippolyte Kanambe alliance Joseph Kabila azali ya la diaspora. Soki toye pa ya Félix Tshisekedi azali ya diaspora. Mais qu'est-ce que ces gens font avec notre pays? Bazali juste ko trahir mboka na biso. Bazali juste ko sala désolance pour na ba peuple na biso. Et bato bazali ko payer cher. Ezali bandeko na biso oyo bazali na kati ya mboka. Et ce qui fait mal c'est quoi? Bazali ko bundisa prophétie ya mfumu kimbangu. Prophétie ya mfumu kimbangu. Oyo alobaki ke bana bilaka bako kende na mboka ya bapaya. Pona kozwa oyo nyonso bapaya bayibaki epai na biso kozonga nango na mboka na kintu adidong na lisanga na bandeko bazali na kati ya mboka bakosala mosala ya kosikola mboka na biso pona kozwa lipanda. Mais bozali ko comprendre que démarche ya bitumba oyo mvuluza lobaki yango bandeko na biso bazali kosala te et bazali ko trahir prophétie na ye. Et prophétie wana ndenge bazali ko trahir biso toza kolobake ezali malamu ekende na nzela wana parce que bana bilaka bazali nga nazali parmi bana bilaka wana
biso na côté na biso ya la diaspora tozali kosala makasi ya kokokisa oyo ezali prophétie ya Mvuluzi Kimbangu ya kokokisa oyo héros na biso Lumumba alobaki tokokoma histoire na biso ya Congo biso moko ba congolais pe na kati ya Congo. Et la diaspora oyo bazali ko trahir biso, bazali ko bundisa la spiritualité na biso, bazali ko bundisa kibo biso, bazali ko bundisa dignité na biso, et biso toko bunda contre ba traîtrisme oyo bazali ko sala contre réalité na biso maloba omboka wa yonde konangai. Oui ndeko, proposition na yo ezali nini? Ko proposer nini na moya lelo pona ko trouver solution na mboka na biso République démocratique du Congo. Est-ce qu'il faudrait-il peuple RDC lelo akine les sous na ba irne topé na élection pour na sa occupation ou encore récupérer Minembwe Rutshuru topé ba territoire mususu ezali occupé na République démocratique du Congo. Élection na kati ya mboka na biso ezali lokola paracetamol. Moto oyo azali na maladie ya diabète. Au lieu que après diagnostic au sali ya maladie na ye, bokende kosombela ye bakisi ya kosunga ye na maladie wana ya diabète, bino bokomi kopesa ye paracetamol. Bokanisi ekosilisa maladie wana non. Élection ezali nzela ya kovandisa occupation na mboka na biso, ya kolongola biso ba Congolais, ya kotelema kozonga na nzela ya bitumba oyo ba ancêtre na biso ba koko na biso batikaki to bunda. Mais biso tolobi boye. Na bitumba ya minduki to échoué. Le pourquoi? Parce que le Congo est occupé. Na bitumba politique to échoué. Le pourquoi? Parce que politique ezali nzela ya ko continuer ko garder mboka na biso sous occupation. Et ezali na bitumba moko oyo esengeli na biso ko sala ezali bitumba ya ko prendre ba responsabilité na biso étant que peuple ya ko bengana banguna na kati ya mboka na biso. Tokoki kokende na ba élection te pona kosunga Congo parce que le Congo n'a pas un problème ya ko gérer Congo, mais Congo ezali plutôt na problème nanu ya kozwa contrôle nango biso ba kolomboka. To perda contrôle ya mboka na biso depuis basalela ki biso complot na 1885 na Berlin. O ya koloba basalela biso état indépendant ya Congo, to tuna ka question wana kino lelo état indépendant basalela ki biso, tozala ki dépendant et pas ya banani o bazwa ki biso en otage à l'époque. Et to tuna ka motuna lelo, est-ce que état indépendant o basalela ki biso, indépendance yango nde ezalaki kokota na kati ya occupation ya colonisation belge oyo bakotisa ki biso esengel na biso bana ya mama Congo tososola politique ezali ata na 1% ya ko libérer mboka na biso parce que c'est prouvé à 100% depuis 1960 jusqu'aujourd'hui. Je pense que ceux qui tozui mayele te na yebi soseloko nini oyo esengeli to salate, mais plutôt une fois to mekaki kokende na nzela ya bitumba oyo bakoko na biso batikela biso lolenge oyo balingaki biso to bunda ya kokende kotelema pona souveraineté na biso tolongaki yango na 1959 boyebi après match ya vita na Mikado tolongaki yango yango tozali koloba se nzela oyo biso esengeli tokende kosala ezali yango soulèvement populaire bamata bakita tozali kotia yango sikoyo na ba machine pona ete esalama na kati ya mboka na biso tokolia monoko te tozali wana pona kosala ke soulèvement populaire ekota na kati ya mboka na biso ete peuple azwa souveraineté na ye a libérer mboka na ye. Oui, d'accord. Merci beaucoup ndenge ondima qui répond à rendez-vous na biso na cadre toujours ya bitumba ya libération mboka na biso République démocratique du Congo. Est-ce que vous pouvez avoir impression na yo par rapport à émission le Valeurs RDCN? En tout cas, ndeko na ngai Dosta nayebi ke plus de 5 ans oyo tozwi ya kozela tosolola na basolo to eko solola ya mboka ezali na ba valeur ebele parce que na sentir même na ba question na sentir même na ndenge oyo boyambinga donc bochenga vraiment à l'aise et naza kopesa mbote na bandeko nyonso oyo bazali staff technique ou bazali ko travailler pour na mboka na biso et ndeko Dosta eloko na koloba ke
mosala oza kosala ezali kitoko, ezali louable, mutu oyo azali ko mérité, tobenga ye excellence ezali yo, parce que mosala ozali kosala, c'est ça ce qu'on appelle de l'excellence. Ozali vraiment moto oyo, oza kosala mosala ya malamu, et nazali kosenga na ba Congolais nyonso de partout, biso nyonso tolanda nzela oyo bandeko bazali kosala mosala pe ko partager toujours ba vidéo oyo bino ndeko Dosta et puis télévision na biso ezali kosala pona ete message ekende de partout. En tout cas nzambe ya bakoko na biso mfumu kimbangu akoka kozala na bino vraiment ezali esengo makasi. Voilà, tout comme pratiquement na souka émission Esili ndeko Aribe Osenjo. Merci de répondre à rendez-vous na biso, mais bandeko bago retenir nini par rapport à entretien na biso autosali pendant plus d'une heure. Merci ndeko Dosta. Eloko oyo na kosenga na ba Congolais ba retenir na kati ya masolo oyo toye ko solola. Ba liberaka peuple te, peuple se liberaka ye moko. On a assez souffert. Tovandi na ba complot politique ya ba ndenge na ndenge. Ba politiciens ya Congo balingi biso ba Congolais te. Il faut oublier même des politiciens wana. Il faut qu'on tient bango na molongo moko na ba Kagame, même si o bazali na côté ya opposition, même si ba oyo bazali na kati ya pouvoir, bazali eloko moko bazali ko servir même maître. Bazali ko kosa biso kinonion et nangonga nyonso. Lelo toye ko yebisa bino article 217. Oyo bavanda kawana tous ces politiciens ba yebi eza ko exister na constitution na biso. Donc bakangi minoko pona baka bamboka na biso constitutionnellement. Soki biso to fongola ki misote, yakobeta sete oyo peuple na biso alinga ki ayeba ndenge nini. Yango tokoloba ke même na kati ya constitution na bango, ba pesi biso droit na article 64, yako telema et puis yako imposer ba droit na biso, soko ke ipe na ba droit internationaux, bazali ko pesa biso ba droit oyo bazali koloba ete peuple nyonso esengeli na ye atelema oyo ezali kutu ya kosenga te me ezali obligation ya kotelema pona kobundela ba droit na ye soki ezali respecté te. Donc ba loi internationale wana ezali kopesa biso ba droit wana pona ete peuple nyonso ayeba ke moto akoki ko libérer ete esengeli ye moko a se libérer et biso tozali na nzela wana ba action ezali ko sala na mikolo ezali ko ya kotelemela article 217 wana il faut ezali obligation to kosenga mutu nzela te toza pe na mutu to kosenga nzela te lokola bazali ko utiliser constitution wana contre nous biso to ko imposer bango parce que apparemment baloba ke constitution wana esalama pona biso peuple et biso to lingi yango te et toza ko imposer yango na bato nyonso nzambe ya bakoko azala na bino bisika nyonso tozali tokutani na mbala ya sima. Merci beaucoup ndeko Dosta pona invitation na yo. Merci. Merci beaucoup. Ndeko répondre à rendez-vous na biso. Tozo rappeler na bandeko to bandaki ba landi biso te bandi l'émission na biso comme na ye Henri Bosenzo azali moka ba RDC ya diaspora RDCN moko ya ba valeur na kati ya résistance ya République démocratique du Congo ensemble neto mekempe ko analyser situation actuelle ya mboka na biso et puis sali ba proposition na Sri Bolandi pour na ye apesi point de vue na ye qu'est-ce que les Congolais devraient faire pour na ko libérer totalement mboka na biso République démocratique du Congo. Merci l'équipe technique qui a accompagné Yozil Boko dans la mission par la Liboso, ko Bosanate et ceux qui s'abonnent à nous s'abonner à la chaîne YouTube na biso Dosta télévision la chaîne à résistance et puis aimer partager ma vidéo na biso ça la plaisir maka sur Hollande émission au Betel solo pas voisin que non et voilà les fonds émission au Dosta tout ça là na arrive au Senjo et aux qui invité naé moka ba Congola diaspora et que ça la plaisir maka ceux qui bande connaissent bazui libaku ya ko comprendre biso merci l'équipe technique ou accompagner biso merci encore une fois l'équipe costaud à Dosta télévision merci no Bruno Nzinga o assurer toujours aux garantir réalisation ya émission les valeurs RDC yo pe aux ali na posa ko participer à émission oyo à travers ba numéro na biso contact peu importe coin ya République démocratique du Congo karaté mais il y a monde entier oyo zali peu importe notre pays oyo zali benga biso toko arranger toko s'arranger plutôt ensemble pour na ko enregistrer tout peu ko sala émission to yambi yo pe ndenge to mbaka batu nyonso eza émission ya mutu moko eza émission pluriel mais plus c'est émission ya jale loté mais émission ya résistance oyo
toko salaka yango na cadre de révolution ya République démocratique du Congo. Merci tokutana bino na kazo mususu. Merci encore.